Kukukuku, toza na plage, toza na beach, boye eleki. Mbote, mbote. Hein? Mwana kanga photo awa eza te, naosala nanu live. Ya nasala, nazongeli yango lisusu. Bayamba, toza na plage oyo ya mosika. Yango plage yango komona yango nini yani? Scaraba plage, soki beach, Scaraba Beach. Oyo eleki, fo bakala bana ya moko awa. Kobanga mai, mai nde. Omoni ya ni ye wana telemi kuna. Yo tika tindika moninga na ndenge wana. Tene! Kokendaka kuna mosika te. Mai ezalaka mabe. Te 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 te, mai ezalaka mabe. C'est ça. Ba mwasi awa toza na plage. Oh, yoka mai, yoka lokito ya mai. Hey. Ani bimaka na katikati ya mai wana, bimaka katikati ya mai wana. Bino oza na experience te eh? Ya kokotaka na bamai wana, bomondi oza na experience te. Mai ya makasi mulunge na ndako baya mwasi, toye kolekisa mwa ngonga mabe ayaka ete eza wapi? Micheli ya ozwa ngai ya Micheli, Micheli ya kozwa ngai, ya kosimbela ngai telefone. Bokeba na mai ya ngai, nabanga yango makasi eh? Nabanga mai makasi. Ah, mpenza mopepe eh? Hey, faki nakota na mai, nayaki mpe na elamba te, boyebisi nga te. Kota mai Australie, Australie oseya bandeko, boyaka mpe na bana ya moko botala zelo eh? Ma dane andi soki ata yo akosimbelanga telefone, simbelanga telefone, okata yango te. Eza live. Ezwa yo. Elenga ya mai, me mai awa ifo kosala bikefo tani mai ezoya. Oh, somo yo ali okende kokima mosika te, tala zelo. Eza ya koyinda ye oyo Australia oyaka na bana, oyaka bakoto botala mai na nsima nanga. Oh, Jesus. Ooh. Na mai ya miso ebimi ngai. Nasisi live te. Anyo yakala ba bebe koto esika moko kitoko soki na scraba beach soki wapi yango wana scraba beach na kati ya mai kuna nazobanga okota kuna elamba ekopolanga makasi. Jesus Christ. Mai ya mix pepe yango oyo mai bongo ebola kaka nafanda kaka mai tokochange kaka bilamba ezalaki nde na mai. Moto akomante mami. Down here. Napoli, Napoli. Hey. Lilian Avoki, bisous, bisous. Yes, I enjoy mami anyo. Mulunge eza na ndako moko oyebi. Elamba yango se poli. Ayeke nazalaki moleki na bitete tika nakota kotama elamba se poli. To change yango kaka. Bokota kota baya mwasi na mobali bomi abone Bareki Mushemu TV. Masolo eza kitoko. Masolo eza wapi? Ya boye mpenza zika zika ezi okota komi abone te seke oyo motema mabe hein. Toza wa na bana toye kosakana. Zwa bana baninga na yo. Heure moko bozwa kosakanaka na bana. Tanga ndenge elemba yo sekoli ngai. Donc il faut naluka ko change yango nakende ko change kota mai ndenge ezosopa. Baya mwasi moyo eleki mikolo efu boyaka na bana koto eza soki scraba beach je pense soki boyebi okoyaka ok okosakana mpe na bana na bozokoma na mabele okosaka na bana oh, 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 eh. Elamba yango ekokaukanga kaka na nzoto na moyo ekokaukanga kaka shwa eza te toza na motuka te epoli na okendanga kochange epola nga na nzoto. Tala kokendaka kuna mosika te. Eh, mai limbisa ngai eh. Limbisa nga so. Yo basakoshi otie wapi? Bisous bisous ma Yavoki, Yavoki, Yavoki Liliane. Bisous bisous ma belle. Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Dan koke musika te. Tomata. Na zelo. Oh, kabaya mwasi natiki bino. Baya mwasi natiki bino, nakoma okende na matakota likolo. Naluka ndenge akolia eloko. Naluka ndenge akochange elamba. Bana bayebisaki nga te. Donc na politi. C'est ça. Bango baye kosakana ba biso totiki bango basakana na bango bokota toujours bomi abonné. Okay. Eh, botala zelo esika yango nde eza problème okolata lipapa te ataki lipapa na mabele yango ezobeta ngai nakoma ozonga nasepeli nakende okima sikoyo na zelo esika yango nde zelo baya mwasi zelo makasi bana Australie eza na soki na Scrap Beach hein? Boyebi yango Marthe alobi te eh, botala zelo il faut ozala mpo otambola eh, il faut boyesanga na mimata babute nzambe na yango ozonga ma esopeli ngai nayoki bien ndenge ya makasi ya mingi nakoloba te okotokoto bomi abone kote eza koto te akwela mama papa te eh. Il faut mwa bakeshe to otamboli makolo te okota zero. Eh, nzambe lelo nzambe eh, ngai. Omoni famille eyaka na ndeko na ye to yaya ayaka liboso, aye na baleki, leki alandi nsima. Bino bato boyawa ntango yaya wana banda kosala démarche oyo eza émission, hein? En direct, bokota bomi abonné par Ekili Mushembo TV. Ntango malgré na otambola na zelo, bozala lakisa bino zelo, baya mwasi bota ya zelo na otambola, donc naosango lokola exercice mbala moko, eh? Toza na 4 émission. Ntango yaya asalaka démarche, amoni mpasi, abenga bandeko na ye, bopesaka ni 1 dollar ni 1 kate boya ye boye, boyambi mopaya, boye kotia songi esangi entre famille. Boni bozalaka nanu boye na afin ya mboka Australie, eh? Bino basongisongi nyonso ya Australie, tobanda kotanga bakombo na bino boye exagéré. Bolingo kota mingi na makambo ya famille ya bato, beaucoup bolingo kota bafamille ya bato. Nayebi bizalelo eza partout, même na Europe, même na Congo, partout au monde ezalaka. Mais boyeba kotaya kotiaka songisongi, botiaka bafamille, papa ya yaya na leki na ye te, tata mwasi na bana na ye, noko na bana na ye. Et c'est quoi ça? Tochange mwa habitude ko. Toyebi bino bana, bino bamama ya pefo, bozotambola na mibali balata maputa oyo. Naosala émission kaka mpona bapapa na bamama australien basongisongi. Mibali balata maputa, kutu maputa super te. Natie bino impreco, basi balata midinda ya kotoboka. Tomi respect, tomipesa talo. Bamama, boni songisongi na mabota ya bato? Totika, tozalaka ata soki problème eza na famille, eza na bafamille ya bato, il faut koyebaka ndenge ya kosala réconciliation. Il faut osala réconciliation au lieu okoma otia songisongi na kati, okende ozwa yaya na leki oyo basi bami organise ndenge na bango, Okende ah, my hello, yeah, esa suka na makolo ngai mpe bazolo ekotinga. Fongolanga mai wana, fongolanga mai wana, eh? Baya mwasi, nasuka na makolo, zelo ekotinga makasi. Yo okoya bokaka soni te, okende kotia conflit entre yaya na leki, bayokana te. Yango boni bozalaka boye? Namonaka bino église, bokendaka dimanche nyonso kobondela Nzambe. Bazoteya biso nini église? Nzambe alingi songisongi te, Nzambe alingi division te, Nzambe alingi mabe te. Tosalaki masumu na 2020, momo baétape ndenge elekaki na 2020 awa, Bino moko bomonaki na 2020 awa nde baproblème elekaki. Nzambe ayoki biso ma tokoti 2021. Pourquoi misala na yo ya kala? Mama, ngai naza parfait te, car à part Jésus Christ nde aza parfait, akufelaka biso. Naza mpe moto ya masumu, mais oyo nazoloba, nazoba pour la famille, mpona bafamille. Songisongi eleki makasi. Soki moto ya bizaleli ozalaka te awa, to na France, to na Allemagne, to na Amérique, to na Maroc, bomiyebi na quartier nde bofandaka, na communauté nde bofandaka, communauté congolaise. En tout cas, mama Areta Tenkomo te, boyebi ke mama azalaka songisongi. Bolingaka kozwa bato mpe mikolo bakoma komi, bakoma bayebi Nzambe, eh. Bakoma kobanga, bakoma kobanga. Baya mwasi, bakoma kobanga Nzambe, bafanda ini. Famille eza makila, jamais lelo soki moko yaya toleki makila esili ye, bakozwaka yo moto asongisongi te. Mpe ezwi ngai ye, bakozwa moto asongisongi te mpo kobongisa famille ya bato. Bozala na mpona ko unir bafamille, bozala na mpona kosangisa bato, bozala te mpona koboma. Mama na natangi koma mutu te. Bino bamama songisongi yao, ngai nazolobela mboka na biso, nalobeli Paris te, France te, mais moto akolanda émission na ngai à partir ya Facebook, mpo naza na ngai mama mosakoli. Akolanda émission na ngai à partir ya Facebook, abi aza na bizaleli. Soki ata aza libanda ya mboka, baya mwasi, atika bizaleli wana. I songisongi ya baninga ya bagroupe na bino, botiki ti bagroupe bokomi na bafamille. Yango nini ko? Boni ko tolobelaka mpe ko eya bien te. Ma yango efongama moke mpona suka makolo ya bofongola yango mingi. Iba ya mwasi, tolingana, tozala na bolingo. Esika omoni famille ezosimba te, bandeko bazokana te, yo koya te mpo otya pilipili na mungwa ya sukali no, mpo oyeba ebeta bombe. Nzambe akofuta yo, yo moto ozosala masolo wana. Mama, totanga biso kombo te, mais toyebani nde tofai na kati ya Australie, na mboka Perth, je dis bien Perth. Toyebani. Bino bato bozosaka misala kodivisaka bafamille ya bato, botika. Bokoma kozwa sujet ya famille ya bato, ya libota ya bato, boke esika moko boye, bofandi na ndako, bobandaka kodiskutaka ndenge bato na bayokanaka te. Boya bandoki, eh? Boniko oli bofanda, bobeta mabongolo na bino, bosambelaka ke mama kende ata mosusu boye, oh, soki bibi boye nani. Bino boza mpona kosepela, bafanda kaka ndenge ya libala, bakutanaka te. Eza nini? Na tani akoma mutu te, mutu te atya polémique. Yoka, mama Arete alobaki lisolo mpo nayebi bino bien. Mutu te abenga ngai mama Arete nani yango na boyi. Eza nde ngai naza moto ya émission na ye nde kosala émission na ngai mpo te botika songisongi na mabota ya bato, na bafamille ya bato. Tika bafamille ya bato à l'aise, bafanda. Ezala babundi, famille ata soki ebundi ndenge nini, ata ndenge nini, lelo esasela bafamille, eh? Botika mabota bato efanda kimia, botika famille bato efanda kimia. Eza te yo oza traître, lelo oke koto epa oyo, oke pa oyo, ozwi obetisi bombe na tomi. Eza nini? Boni kaka poto kaka bongo, tantine bandoki. Oui, précise mokanda, tomoni passe na poto oyo. Biso kasi tobimi na Afrique, au moins ata Afrique ekomi ata quand même bien. Biso kasi botia ba j'aime, j'aime, j'aime. Eza lisolo kitoko. Biso kasi nde tobimi na Afrique boye, toye poto, eza bien. Nzoka nde poto nde emobomi bamama bakabwani na bana, bayaya bakabwani na baleki, bana bakabwani na bamama, likolo ya banani? Kaka bacongolaise basongisongi. Mama yango omonaka mpasi te, eh? Obisaka bambaka ta makolo no pikipiki, oke na nimero Ariete kokoko. Oyebi leki na yo, eh? Ayebisaki ngai boye, keba na leki no. Osila soni, osila soni mpo leki na ngai wana ataki atongaki ngai, oyo koyebisa ngai, nakolimbisa kaka, aza leki na ngai, mpo te makilo bakokata na mosapi na ngai, batali mpe epa leki na ngai eza moko. Yo moto asongisongo, okoyela ngai masolo ke omoni leki na ngai ayebisaki yo boye. Jamais. Tala, leki na ngai amoni mpasi, ata leki na ngai abeli, ata leki na ngai asali nini, bakokuta nde bakobenga nde Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Mponi songisongi na mabota bato ya mwasi e, mponi songisongi na mabota bato ya mobali, hein? Okotikala kaka boye. Tala, biso toye awa, omwana kotambola na bana ere moko mpo okozwa famille. Soki osala mabota na yo awa, boyokani famille, boye kosala babeki na bino, boye kotambola, bolie esika moko, ça fait du bien. Bisengo ya ngelingeli. Yo ntango komona boye nde natie lave mata famille na kati ya ba beach, na kati ya bafete, baorganiser mwa babeku na bango, yo eswaka yango. Boniko yo ya mpona kopanza bafamille ya bato? Nzambe moko atia bango esika moko, babota bango esika. Nazoba si mpo na famille lelo, nalobi teke mpo na boye, eh? Baya mwasi, botia baj'aime, j'aime, bacommentaire, mama, mpo eza lisolo kitoko. Tomoni na poto makambo mingi. Balobaki poto, poto eza lola te, lola eza epa Nzambe. Baya mwasi, mais poto tatomaki Afrique, Afrique eza esika mpasi. Tokomi na poto, eza moko esika moko tozala uni, tosimba maboko, loboko na loboko. Mais biso toya mpona kopanza mabota. C'est quoi ça? Tokende, baya mwasi. Eza lisusu toza bapasteur, bapasteur mosusu bayebaka bana na ye, asala bango lokola mindele. Kozala pasteur eza lisumu? Eya lisumu te. Akozala na bana ne bamesana ta mosu, baza bato, akolata mini jupe ne, mwa pasteur akolata mini jupe na ye, akotia mwa maquillage na ye. Bino bolingaka komona te. Soki omoni mwa pasteur, bato alati ne luki na ya kitoko, alati mwa minini na ye, to omoni ye azotambola, bota mwa pasteur wana, ta ndenge alati ye, apesaka papa na bango soni ye. Botala mama bango ndenge atekela mba epasuka ya pasola poleko te pu. Botika bana pasteur kimia. Baya mwasi, bokesu wapi? Aya kotonga na fani nano, soki toke koteni ngai na otombaka na telefone na ngai, naza na kati ya ligne. Baya mwasi, bozomona eza esengo te. Atuka bino bosepelaka bomona mpenza bana mabota moko bazolobisana te, bakomi koboka na bajeton, bakomolekana na bavile, bakomolekana na batanso, basaka mosala esika moko, omona balobisanaka te. Ebana ezopesa esengo. Boniko ya mwasi, ya mwasi na répéter, ya mobali oyo olata liputa, tika songisongi. Na poto mibali balata maputa e, eza mibali nyonso te, toza mpe na baresponsable quand même, mais mingi balata maputa impreko. Napesi bino maputa impreko. Ozomona mobali azotonga lokola mwasi, songisongi, bayebe nganda nyonso, bayebe na quartier nyonso, eh? Rachel, bandeko, bondeko, bandeke, mbote, mbote, mbote. Rachel, osomona awa so atiaka lunettes, atiaka lunettes, ça ne va pas, miso ekoswa ngai. Eh, okomona awa na poto, ozomona ndeko na ndeko balekani, eh? Yango kaka. Ozomona ndeko na ndeko bakomi olekana yo. Soki omonaki, ozalaki soki na Mirabuka, soki ozalaki na ville, okomi ba mama, namonaki mama Ariete wana, mi natiaka nkombo na ngai, namonaki mama Ariete, leki na ye, balekanaki, esali esengo. C'est quoi ça? Yo ya mwasi, eh? Okozika yango nde kobenga zikazika na mo ya Australie, okisongisongana, okozika. Boni boye ko? Boni komonisa bafamille pasi ko, eh? Yo epano, soki omoni yana leki bakutani, balekani na nzela, ata na magasin, ata na wenze, yo ezali nde kobenga: "Allo mafioto, namonaki ya Bibishi wana, namonaki ye Arietu wana, leki na ye, balekani, bapesani mbote te." Ezoyinda wana mpe azwi telefone: "Allo madame, allo kuku, mama, oyokaki kuna mine Mimi alobaki ke ye Arietu kuna akutanaki na leki na ye kuna?" Mama, kozanga na ezaka partout. Yo olie osala, omemaka, otia famille ya conflit. Zwaka bato wana, sambela bango epa Nzambe, sunga bango, tia bango esika moko po te bazongana, singa famille na bango ezonga. Mama, okotikalaka na soni. Ebele batikala na basoni kokuta bafamille ya bato awa. Ekomomona soki bakutani na bafamille, bazotambola, bango bazodenda na nzela, bakoka kotia bilongi na se. Boni yo songisongi boye? Bino baya mwasi, toza likambo basongisongi, eh? Baya mobali asongisongi na baya basi asongisongi. Boni yo boye? Obinga te, nabetaka masolo ya bafamille, epesaka nga mpasi. Omona yaya na leki, makila moko, bakomi kolekana, bakomi kotongana, bana na bango na bana bango bazolobisi na lisusu te, na bana bakoti na raki na bafamille na bango ya bamama na bango. Ebisolaka mpasi, esalaka mpasi. Mama, ngai eswaka ngai. Yo soki eswaka o te, ngai eswaka ngai. Il faut eswa ngai mpo eza bien te. Na okondima te famille ya na leki bayokana te. Okoma interprète oyo soki alobi kote kuna, omemi, oke koloba kote kuna. C'est quoi ça? Bino, eh, bino baya mwasi, baya mobali, bafatigués, nabenga ata bafatigués, mpo mosala songisongi eza mosala kindoki. Vous êtes les fatigués. Nafingi te, mais vous êtes des fatigués. Tant que baninga bazoluka misala, bazolinga nini bakosala na vie, nini projet bakosala na mokili, bino bazokende kotia bango mpo baavance te. Wana eza blocage na bino bafamille. Bato bozolandaka masolo, bato bazoyelaka bino oyo yaya no atongaki yo, oyo yaya no afingaki yo. Botika kopesa bango occasion, botika kopesa bango place, hein? Botika kopesa bango place ya bino. Boyokelaka bango, bobenganaka bango. Soki bandi kobenganaka bango, biki wana aza yaya na ngai, ata nde tokoyokana, bakoya lisusu te. Mama, batondani mingi, bazaka na Australie te, na Paris bazali, na Allemagne bazali, na Suisse bazali, partout bazali. Mama, boniko, boni komonisa bafamille mpasi boye? Nzambe na ngai, surtout na be mama bino Australie oyo, bamama pef, soki bamoni moto bato amifandeli, azoni distance likolo ya songisongi na bino, bakoba mikolo mama Arete aza na nyonso te, likolo mama Arete aza boye, tozokele te. Mama, nga nabipaka te, bokoyokele mpe te. Bozoka, nabipaka te. Nakozala likambo na ngai boleba, nakobengaka na telefone, nakoyebisa nde Nzambe, mpo Nzambe nde aza solution. Jamais nakobenga moto ya mokili. Dani, bokosakana te kuna esika bana bazosakana. Dani mpe asakola kosakana nini? Asali mitata, eh? Bakosala nini? Ya ifo koya na bango, eh? Bozala mpo boka basango mikolo news ya ezwi, ezwi eza te, bozoyoka ye te. Mikolo news soki ya Gisele eza te, bozoyoka ye te. Mikolo news ya Nicole eza te. Mikolo news ya Lavili eza te. Boni boni ya yo news toyebaka kutu te. Ya yo ndenge ofandaka na mobali toyebaka kutu te. Bobundaka, osaka makambo ya buzoba na ndako, jamais toyokelako libanda. Boni yo olingi kaka koyoka basola bato? Boni yo olingi kaka bato? Mikolo tozokela ye te, oyokela ngai, oyokela ye, ekosala nini? Yo fatigue ya mwasi asongisongi, ya mobali asongisongi, toyebi bino. Tour oyo bokokoka biso te. 2021, Nzambe asabundeli biso, bokokoka biso te. Botika nde, botika nde bafamille na biso kimia, botika bafamille ya baninga na biso kimia, botika bango kimia, eh? Nasala mingi tako baya mwasi, nazo utiliser internet na ngai libanda. Ezalaki mpona émission kaka, ekosunga ngai mpona kokotisa mwa kweti na kati ya YouTube. Esunga ngai, esunga ngai mwa kweti na YouTube, ekosunga ngai mpe YouTube atila ngai bapona ngai, mpo naza ngai moto ya YouTube. Bandeko, yango nde moi nasalaki mwa émission oyo. Nakomokende na suka mpona osala internet na ngai libanda, ezalaka nakoka kofuta plus cher. Bokotakota, bomiabonner. Babonne fête, bonne année. Eza ti janvier mobimba, c'est pourquoi nazopesa bino. Bonne année, bonne année bambi na ngai. So amoni esui ya kwanza. Oyo amoni esui eke azalaka songisongi na ntangi na ngai komba motu te, ayoki mpasi, abenga ngai na kati ya Australie awa. Bayebi Henriette Kilumbu Shembo TV, abenga ngai mingi la Queen, abenga ngai tutu na ngai pourquoi nasalaki émission. Nakoyebisa mpo ozalaka songisongi. Nasalaki émission mpo yo ozalaka songisongi. Soki esui ye mpo mosu akobaka émission eza tasi mama Rete azoloba na nga, soki ozalaka songisongi, faut eswa yo. Soki ozalaka songisongi, opazaka mabota bato, il faut eswa yo. Soki omona eswi yo, oli okende kotonga mama Ariete, okende kotonga mama Ariete, okende koloba oyokaki émission Ariete asalaki. Cherche moi, boluka nga ngai moko. Mama ezwi mama zikazika mikolo mpo nazozikisa nde makambo. Luka ngai soko mama Ariete, émission nayokaki, bayebisi ngaki eza na kondima. Oui, eza émission nasalelaki yo mpo ozalaka songisongi, mpo tika nakoloba mpenza eza yo. Ata ezalaki yo te, soki oye kotuna na banda koloba nde yo ezali wana. Ngai naza mosantu te, nayebi mingi te, mais nazanga mpe moto ya masumu à part Jésus Christ oyo akufelaki biso na ekuluze mpona masumu na biso, nde azali parfait. Biso toza bato ya masumu, il faut toyeba ndenge akoevitaka bamasumu mosusu, bamasumu neti akokablaka bafamille, okotikala moto ya moto makala na nini na mutu pamba. Ok, see you, see you. Nyuye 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 nyuye. Natiki bino, eza ba bino Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza wa. Soki olingi coiffure boye, obenga na kosala yo. Masolo eza kitoko. Johnny, oparke wapi? Kuna parking eza ok. Malamu, bayo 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 bayo, je vous love tous, eh? Namozonga na bana na nga, toluka esika kolia. Bozala na mata nasa biloko te, toza eza esika moko kitoko. Kota parking ya pasi, eh, baya mwasi pasi, parking ya pasi. Omoni kote kuna, sikoyo nde tokende kolia mwana restaurant. Leo na olia ni mbisi, eh? Mbisi mwana salade, naza na baposa bafufu wana te. Mbisi, boluka esika kolia, boluka esika kolia mpo namoni mangripe ekomosanga na motema, moto ekomosanga na motema. Boluka esika kolia. Ok, na kati mpo na internet eza ya bino Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Opake wapi, Johnny? Sikoyo esika ngo okota kolia eza wapi? Kuna likolo, il faut nalia na étage wana, na 10e étage. Oyo amoni esui ye, alingi te, asala mokili na ye. Bye.